Parce que ngai na ye mpo na kosangisa, na ye mpo na kokabola te. Alors tala, namoni ke mama Étoile asali eloko moko lokola motu moko ayaki mission edécevoir nga. Nayebi te, il faut napesa bato vision na biso eza nini. Très bien. Mama Étoile, Sila ayebi si okotourne biya. Oui baba, nakotourne, nga naza problème te. Kutu semaine oyo tozokɔta, naza libre mardi na samedi. Malembe Vincent, s'il a proposé Mama Étoile, Mama Étoile andimi et puis apesi programme atan na ye. Bajour oyo aza libre. Alobi naza libre mardi na samedi. Sila ayebisi, alobi Mama Étoile, bon, nga nazwi yo mpo na tournage ya samedi. Bapreuve ezali? Bapreuve eza. Nazwi yo mpo na samedi. Ntango bakati aujourd'hui, quand je dis que naza na les aba, nazo gérer Sila, les abakouk, nazo gérer les techniques, c'est-à-dire naza collaborateur ya Sila. Sila abenga ya téléphone, ayebisi nga: "Vincent, nasololi na Mama Étoile, ye natie na casting mpo na samedi." Nga bi: "Oui, ça tombe bien, parce que film oyo tobana, les abakouk ya sikoyo, oyebi ke toza na mutu moko tolinga totya nano, tozwi te. En tout cas azo, Mama Étoile aocorrespondre, totya ye mpe kuna." Banga oui, rappele ye, yebisa ye ngam nayebisi, obenga ye mpo na journée ya mardi. Mama Étoile, erreur osali eza ke yo ozoba nga nabengaki yo. Zumelenga ngo mpenza. Yo olobi ke nga nabengaki yo. Ya bapreuve. Alors kosali erreur, c'est-à-dire naodécevoir bato tout oyo basali bémission contre nga, balobi oyo yo okosi bango. Donc tie, c'est-à-dire omemi bandeko wana tout na libulu. Donc désolé, je pouvais pas le faire, mais comme okosi na TV, il faut nga na recadrer vérité. Mama Étoile, abengi ye na 21 heures. Château, je pense kaotiela ngai bapreuve nyonso. Mama Étoile abengi ye na 21 heures. Plan, ok. Te, Château mpena olekisa yango, aosala bacapture. Mama Étoile abengi ye na 21 heures. Mama Étoile ayambi nga te. Mama Étoile ayambi nga te. Nakomi, nabengi, nayebisi: "Bonsoir ma sœur, c'est Vincent, eza juste mpo na programme ya tournage ya mardi oyo na compte ya Sila Bisalu." Je pense que bato baotala. Telefone namona preuve à l'appui. Ok, Étoile Kingombe. Voilà: "Bonsoir papa, ayebisi nga nasala o signe." Voilà. Mpe namoni audio. Sikoyo tikanga na explique mpo bato bacomprendre bien. Nalobi eza juste mpo na programme, yoka eloko, makambo ya liboso nakomeli ye, eza juste mpo na programme ya tournage mpo na mardi oyo na compte ya Sila Bisalu. C'était à 21h16. Mama Étoile azongiseli ngai réponse à 21h17: "Oui, bonsoir papa." Ayebisi nga, nayebisi, ayebisi nga nasala yo signe. Donc Sila ayebisi nga nasala yo signe. Mama Étoile arépondre ngai, boyoka audio. Tata alobi na ngai, alobi na ngai samedi na lundi ti. Ayebisi nga samedi na lundi. Siko nayebi te, ya mardi eza mosusu, samedi na lundi mosusu, ou bien nde na bandoso na WhatsApp. Ntango na kati mpona yamba yo nde okati. Ok, donc ntango ya oswa na WhatsApp, ayebi Sila ayebisi ngai tournage eza lundi na samedi. Na samedi. Ngai na répondre ye, yoka réponse na nga. En fait ya samedi mpe eza mosusu, ya mardi mpe eza mosusu. Donc samedi mpo totourne lokola deux chaînes. Donc ya samedi, ya mardi oyo eza mosusu, ya samedi mpe eza mosusu. Po abi oyebisi eke oza libre mardi na samedi, ye biso sikoyo tozwi yo mardi, otourne mpe na ye mpe ozala wana. Natiendola adresse, natiendola adresse plutôt lobi na Ok, yoka. Ah d'accord, nange ka précision, mardi mpe nazalaki libre. D'accord, nazali. Merci beaucoup papa, na ozala, merci. Na réponse na ye alobi. C'est-à-dire bato balandi audio. Mama Étoile, nabengi yo de la part ya Sila Bisalu mpo ya kotourne epai na ye mardi. Mama Étoile azosenga réponse: "Vincent, mais ye ayebisi ngai lundi na samedi." Ngai abi te, samedi eza tournage mosusu, mardi mpe eza tournage mosusu, mais eza kaka ya mutu moko. D'ailleurs bozala mpe na ye. Mama Étoile arépondre ngai, et puis topesa na ye korappeler ye, napesi ye nombre de tenue oyo akotia. Chata otiela nga nyonso mpo toganye ta. Chata koillustre. Anatiele nombre ya tenue na baheure tokutana, makambo tu. Donc Mama Étoile ti alongwaki na ndako na ye, asameli Nzambe na ye oyo apesaka, oyo atindelaki bakopa tournage, azwi transport, ayaki, azoya na tournage ya Sila Bisalu et non tournage ya Vincent. Ya Vincent. Moto abengi ye Vincent de la part ya Sila Bisalu. Même place atournaka pa Bellevie, Bellevie te moto abengaka bango, moto abengaka bango Sylvie. Sikoyo Sylvie soki abengi yo na telefone, ndenge elobake ekomi chaîne ya Sylvie. Moto ando obenga bato kala ezalaka Jérémie. Ntango Jérémie aza pa Bellevue, moto alobenga baacteur oretourne, oza na nombre de tableau boye, ezalaki Jérémie. Sikoyo ntango Jérémie aza kobenga bango, ezalaki chaîne ya Jérémie. Donc soki nabengi yo et puis na précise yo bien na téléphone et puis baaudio yango oyo, mama Étoile, sikoyo okosi bato pwani na TV? Sikoyo c'est ça la grande question. Tokomi jour ya tournage, ngai nayaki retard parce que nazwaki problème embouteillage. Place yango ovanda, baosala misala, mwa embouteillage ekangai nga. Nakuti mama Étoile ayaki à l'heure, tofandi mpe na expliquer bango kutu nde nakuta na embouteillage. Tomati likolo, Sila ye koya. Ntango Sila bisalo aye, ntango Sila akoti, botala image. Tu vois beaucoup manqué. Oyebi ke mama tobi tosali mabe, olobeli na obenganga na ya mpona to osukona pi nga nayebi te ti tosololi wana, nayebi te yo olobaki obenga Omari mpe hospitalisé, oyebi. Tobeli nzela ngo, ngai Omar ya koti hôpital, Michu bakoti hôpital, ngai basali ngaka bamama nyonso na ndako. Voilà, bandeko, toti kolanda image. Vincent, ndenge nini? Eye kutu moto asali biso prière. Nzambe ya Israele, oye kotombola monene na parce na likolo, na se ya mabele, eza na kombo mosusu te epesamela biso soki kombo na Yesu Kristo Masiya te. Yango tozali komisanza na ntongo ya lelo. Yesu, tika toyekola monene na yo, Nzambe abateli biso esika na esika tolongaki na ntongo. Donc ntango Sila ye, Sila ayambi ye: "Bienvenue dans ma maison." Bato tu bamoni ke Sila ye mokolo chaîne. Mokolo ndako. Nakutu na vai na ngai, naolia balipa na ngai, naotala bascénario nde nini kosalama, tout ça. Et du coup tournage eleki ndenge ebandi koleka. Nani asala ye prière? Moto asali kutu prière, mama Étoile, c'est-à-dire nangi.